Bote na bino banso bozwi li baku tope konzo ya kulanda manaka ma RTNC, tope si bino mbote molongo mobimba. Pamba teto ebi ete emisyon makuki mabuebi ezarabu molongo mobimba, pe e ambaka batu ya lulenge na lulenge. Tala tine pai awa tuzwa mibungu na ngambo ya komine ya Gombe, wapi pai ya moko, oya zali bungu, bedeiste, oya zali bungu, moemi. Bongo tukulinga pa to sulula na epenza na mwa mulai na makambo matali musala na ya kusalaka mingi ya kulobeza lite tukulinga penza emuka mibi misapenza na mwa mulai ngana benga kaeli pasa na ngai kasi na akati ya emisyo ya makoki maboyebi yemoko penza ko mibi misala mulai na bo baebi ye no bo baebi ete bako akoyebi penza malamu pamba te emisyo ya makoki maboyebi etali sarabino batu ya lolenge ya lolenge mbote mingi mwana mboka Alain. Solo penza mwana mboka Alain Paluku, yebisa biso nanu mwa moke, bede isa azali nani, tolo ba ete moso, momo yemi, na Lingala, azali nani. Bon, bede isa aza mouto asalara, o ba bengi na français, bande dessinée, donc li yemi, et bande dessinée en fait, ezali, ba histoire otomo na rande ti ba Tintin, ba Boule Bill, ma solo va sali va beti yango na ba dessin mais na kati ya ba case wana eza constitué na ba hein, na ba bande ah ya onde mona ba benga ba bande dessinée puis ba bande eza constitué na ba case na kati ya ba case wana oza na ba dessin ah de mutu ba bengi bédéiste ah isa bana mboka litomba penja ya ba yemi ezali ni ezali na litomba na kati ya development to pe ntombo na ya ekolo na biso si na repese exemple ya mwana na ngai par exemple avant kota classe abandaki kotanga muke muke a partir ya ba bande dessinée oko na zara na mwa mingi na ndaku nde salisa ki eko ko s'intéresse un peu na likambo ya lecture donc eza très important dans ce sens que pour na ko façonner pe imaginaire ya mwana na curiosité ngai lelo na lobara naza peut-être na chance ya kozala na mwa culture moroboe e fungwama na mokili po na nini parce que nazali otanga ba bande dessinée mingi tango nazalaki mwana moke ba Tintin oza ofaire voyager ngai na ba mboka mingi et puis ba vocabulaire hein, vocabulaire nangai mingi en tout cas na bomwana na yebaki yango à partir ya bande dessinée na yebaka kuti lelo ezala na momoro boye na yebaka na kati ya bande dessinée ya Tintin eza amberlificoté kokangama na basinga et tout ça na mona on a Tintin ezalaka Tintin le lac et le trésor de Rakam le rouge na bandi. Donc ozomona lecture moko eza divertissante mais na kati nango ozo apprendre, ozo apprendre ba vocabulaire, ma makambo mingi, culture générale pe na kati donc bande dessinée na litomba penda. Moi na mboka le paluku yebisa biso nanu, aussi au sala ba bande dessinée, dessin animé pe bon na sala ba bande dessinée, bon moi mingi ta on nazala ki na ebandeli, ba sala ba exposition na ba centre Wallonie, na ba hall de la Gombe. La Belgique, nous avons eu la chance de signer un contrat dans quelques maisons d'édition. Nous avons mis 3 albums de bande dessinée. Il y a eu en 2006, il y a eu Balé en 2008 et M. Zaki en 2010. Donc je pense que nous avons quelques exemplaires dans Billy Liwana, Missy, Rugby. Rugby, nous avons sur Coupe du Monde, il y a Rugby, en 2008 en France. Alors, maison d'édition Maurice Ngarana, ça la bande dessinée sur rugby, de tout ça la ka yango. Et après, en 2010, na ego ça la mes 18 ans parlons-en. Où ils ont raconté histoire y a un jeune garçon na poto, hein, bah jeune y a poto tant que bah quoi 18 ans, comment vit na bango et zalaka, etc. Comme nazaki un peu plongé période où na poto nazo observé tout ce qui se passait autour de moi, des nazaki idée ego ça la histoire on a y a ba jeune un jeune de 18 ans dengi nazo banda vie et bandeli ya la vie na poto par contre il y a liboso missi na 2006 il y a mozaki histoire
y a une femme un peu munene po ebina poto balingaka mingi basi ya mike biso tolingaka basi ya minene na poto kozala munene ezalaka problème. Alors nakutanaka na scénariste moko oyo tozwaki ne idée ya kosala bande dessinée wana. On a raconté l'histoire d'une femme ronde à la recherche de l'amour azoluka bolingo mais azozwa yango te. Donc, Azobi Mabimana Mibali, tout ça, mais Azozora a bolingo. C'est comme Moukolo, il y a Zui Bolingo. Azagi, vous voyez, battez que Bolingo, solo en Rwanda, Zui. La bande dessinée. Moukolo, Ayaki, pendant que Linga est solo à Ayaki, elle s'en est pas rendu compte. Et puis, bon, Abungisagi Bolingo, on va rendre la Golba Pendate, mais, bah oui, bah, on a l'occasion, autant on va commander même sur Internet. Solo penza mwana mboka le paluku likamwe kusaka pasi mingi kutala bana biso ya mikolo yo ukumona mwana tikienda kwa kutala television kasi toebite bino ba moyemi obukusaka penza mosalana ya kudesine pe bongo na bongo c'est comme si bo kimi realite kuna bo komo kota na ngobo e pona kutalisa penza bana biso. Tuzomona lelo film papa na mama na kati somo kulobate mwana kutala dessin animé meno kwa kutala film a solo pe makama mabe na kati bongo bino bozali bayi moko bozali kosala mosalana kuloba nini bande dessinée eza pona bato nyonso ozana na bande dessinée ya bana ozana na bande dessinée ya ba adulte donc eza na ba genre nyonso ya bande dessinée ndenga ko fungo la télévision ozo zapé ozo kende okoti soki RTNC, RTNC 2 okoti na société ba chaîne mususu te ndenge pe na bande dessinée soko ti na librairie par exemple okuta ba bande dessinée za classifiée par genre donc c'est tout à fait normal que nyonso makamu nyonso ezala na domaine ya bande dessinée. Maintenant ezali kambuya artiste moko na moko mutu na mutu chaque artiste aza na charge ya éducation naye ya spiritualité naye ya donc voilà et donc au côté on a toki ko condamner mututé toki peut-être ko condamner ba parents oyo ba ko trier ezaka raté au tiki mwana liboso à télévision parce que ozana makambo a koza pe atali nyonso alingi ou alors au tiki mwana tanga eloko nyonso akolinga tanga te art ezana liberté muto kosala oyo alingi. C'est vrai que l'artiste a une responsabilité, mais la responsabilité, on a abordé selon mon éducation. Et le reste, les parents ont été filtrés, ni les autres, ni les autres, ni les autres. Allô? Bonsoir, et on va faire la chou. Oh, sœur la chou, bonnes énances, jolie bilité toujours. Kala? Binobo Bunga, église et Koufa. Tout ça, il y a un biseau, sœur Lachou. Tout ça, il y a une réorientation prône. Un professionnel. Il y a moi les autres font la chaîne, un biseau. C'est bien, bon continuer. Merci. Tout ça, Nini Ponayo. Vous savez, les langues, caca, colo à continuer avec son langue. Pour mi colo, ma saoudi, ngebougebou et kiti les sous. Yo mogo yebit. Bon à tiki bino. Ah! Sœur Lachou. Ah! Bandego. Tout ça, mais la rare formalité. Prions. Nicolo, Nicolo. Je suis la biologie, je suis la c'est la vie comme on a eu. Pourquoi on a eu le pendant? Dadou, nasi na peki sa yo kotungi sanga na kaya sa la chou. Oyo kakate. Mais Nicolo. Ganga. Yo ganga malam. Mokolo sala chou akokanga matoi na bilobaloba. Pe mokolo akoyeba kolimo na bonzenga na talatala. Mokolo wana nde akobonga libela. Pe mokili mobimba eholula ye. Yebisa efe, yebisa efe. Antika basuki anyantaba. Basalo ekoma ebele. Maloba na nga wana. Tondimi yango. Natiki yo mwana na ngai. Ya solo bo tu kolanda mwa moke tanti la chou ser la chou ndenge a
azali ko lela penza ete basa mela pona e kasi di kantione uteki uwapi posa la bande dessinée uta ser la chou na kati ebisa bana mboka o bazali ko lata biso kuna onzela etando eke na ko bandana nuko ko préciser eloko moko pour mingi mingi na kitcha surtout na Congo batu ba confondara mke bande dessinée na dessin animé ah bande dessinée et zandeng tozali ko loba na kozwa exemple ah na bandi caméra ezo mona omoni ndeti ba oyo a reza na bande dessinée ya Mola Boika na zui ba bande dessinée ya baninga na ngai po tozala biso na biso ba promotion entre biso ah tozana na Mola Boika tozana na Santa tozana na ba Jérémy Tsingi donc ozo mona eza ba livre donc oyo ezali bande dessinée eza ba livre dessin animé eza oyo to monaka na télévision. Alors, Oyozo Lobasser Lachou, ils ont dessin animé à Banaboul, comme on a dit Banaboul, Mingi Baye Biangona Kombo ya Dadou, awa na Congo, na Salango na 2008, na Salara saison à Liboso, saison à Libale Bimaki na 2015, donc voilà. Alors, ils ont histoire moko, et la ranga na Zagina na Poto, na Zagina na Belgique, na na moment na Zagina projet au Sala. Bande dessinée pour nous salons pour la poto. D'état on a eu mon dauphin sali dessin animé sali le roi lion. Tiens on a linga là c'est caca tellement que et inspiré en avant non. Au lieu nous salons la bande dessinée, nous salons dessin animé. Dès la banane au travailler, nous s'inspirer, nous avoir idée tout ça et puis ayez ko botama. Mais au départ il fallait à la bande dessinée et na salara yango personnage principal il fallait la mundele garçon moko mundele ayé na Kinshasa awa na vacances na ba parents na ye akutani na dadou na camarade na ye nde ba komola kisaye Kinshasa ndenge zalaka et tout ça après na ye olongola personnage ya mundele wana nde na garder dadou na picho pour na dessin animé mais na ko annoncé que na fin de l'année oyo nazo bimisa bande dessinée ya dadou to yeba ki on a dessin animé. Si on a besoin de la projet à Liboso, on a besoin d'un ouvrage bande dessinée, comme ça la livre et qu'on bima na décembre et donc tu peux retrouver garçon on a y a belge y a monde léona oyo barosale longo na dadou na picture. Moi en boka Alain Paluku yebisa na bato bakolanda biso na nzela etando. Et ça akonde nini moi en boka Alain Paluku tant au mona ka ba bato lokola oya bino bokosaka mosala ya ko sala ba dessin animé tozo mona ba bari ba uti bozara pe na boyoka ni bino na bino. Eza na bato mibale oyo vraiment pona na bazan important na mosala na zo sala eza Tembo Kashauri na Barli Baruti. Ba deux mbiaka na kati ya musala na biso ya bande dessinée na ekola pembeni na bango ibisa biso nano bo kantara nini penza po botumula penza musala na bino po mingi penza ba yebana ka penza te bo yebana ka penza mingi te ulinga pe bo sala penza loko mo pona ko tumula penza ekola na biso po tambo ko kuta na usala ka ba reunion pe bo na bo omoni nga na lobara. Ça ne sert à rien que ça la penza ba réunion pour Moussa le tombama. Il faut juste que travailler. Il faut travailler et faire en sorte que ba production est à la ebélé. Toza na mboka moko oyo ba maison d'édition est à penzaté. Toujours évoluer sur ba effort personnel. To continuer na ba effort personnel là. Celui tout l'obito zela gaga o gouvernement et ça là o eloko boye ça là non na muke o mutuna mutuna côté na za nango a continuer à persévérer na mona na modèle à persévérance ya ba Kashauri ya ba Barli et tout ça depuis na eba bango bazara toujours na créer na libo pe na zo mona ndenge bazo évoluer na zo mona donc eloko mona na kolo bakaka kokuta na pona ko réfléchir c'est bien. Mais tout ça, le plus souvent, quand tu as un atelier, tu as dit que tu travailles, tu as raisonné comment tu as manqué, on a publié, tu as deux exemplaires, tu as trois, tu as deux personnes, tu as qui l'obi, tu as cinq, l'obi, tu as dix, l'obi, boye, tu as manqué, et quoi, et ban. Solo to komina suka penza ya emission na bino ya makoki maboyebi kasi to koyi ko zangisa te kopesa mwana mboka Alain Paluku maloba pona bokabwani pona mokola lelo pona ebete baike bakobenga biso na kati ya emission otosali na mwana mboka Alain Paluku ebisa biso nano nini ya motuya
oyo koyi kosenga na gouvernement na biso po ete mosala bino kende penza oboso ezwa penza ntombo na makasi po nini lisusu bokoyi koloba po na oye tali baboti ndenge bazali kobike ya na bana po ete makama mabe ekoma penza te na kati ya bana po tonde tolobaki ete desin animé ekoti pe na makama mosusu ya mabe na kati po ntango bana bakotala moboti ya miso ya yebi eloko te bongo nini mpe bokoyi koloba na population tope toloba ete molongo mobimba na bana République démocratique du Congo na masolo na bino na mosala na bino oyo etali mosala na bino tolini bokoyi kopesa penza na bato wana banso. Bon, message eza effectivement mibale ndenge olobi wana na oyo etali likambo ya secteur ya livre ya édition donc ba autorité ba mona de quelle manière est-ce que bakoki ko alléger ba impôt sur ba importation nyonso ba taxe sur ba importation nyonso il y a le matériel, il y a imprimerie. Ils ont la taille au fêlé. Tout ce qui est, il y a imprimerie, tout ce qui est qu'on importe, bah, livre, bah, l'ongolana, nous, bah, taxe, pour y permettre que tout ça, bah, livre est belé, pour y permettre que, industrie, il y a édition, et tombouana. Et puis, nanzela, ou anapé, banque dessinée, pé, éco, mata. Pour le reste, nagolbara, naba, bande, on a vu, c'est que, biso ba artiste d'ailleurs na lobaki to sala ka oyo tozali oyo tozomona to sala yango to ko analyser selon oyo tozali selon éducation na biso c'est-à-dire que soki mutu artiste aza éducation etengama lelo tende bokoye bisaye que non bobongisa soki azwa ki éducation ya mabe na bomwana na etia komi mutu mukolo bondima oyo azosala ezala oyo azali tokoki ko changer yango te ezali kambo ya education ozomona responsabilité eza partagée eza pe na côté ya ba parents ba e ba ko filtrer nini bana na bango bazotala na télévision nini bana na bango bazotanga parce que tokomi na moment moko oyo liberté ya expression komi tellement makasi que on a un peu de tout et comme il colle kana na miso ya ban donc bomita la pe binomoko et beau comprendre que artiste ça la kaka oyazali ngai ona osala c'est en fonction à éducation na ngai en fonction ya ona zolinga mwana na ngai azala mais mutu nyoso tende akokanisa ndenge wana laisser les artistes s'exprimer mais binomoko boye ba ko censurer au niveau ya bana na bino quoi donc voilà. So tout pesio matondi mingi ndeko ale paluku oyo penza nabenga alipasa nanga to botama na e jour moko mokolo moko to botama na e mokolo moko le 9 juillet bongo to pesio matondi mingi pe to bwakelo mabuki ya bambe na mosala kitoko zali kosala po okokai kotika na pe na mikili ya poto kasi ozongi po kokabula mayele wana awa na bana ekulu bongo to tonjo botondi po pesa biso ngonga na kati ya emission makoki maboyebi ya koyamba yo mpona kotalisa biso penza nini tokoki kokanga na oyo etali mosala na yo bongo tokomi na suka ya emission ya makoki maboyebi bokoba na kolanda manaka ma RTNT oliboso ya kamera bozalaki bongo na Blondine Mbaki oyo abino ya ntango nyonso tolobaka ete makoki maboyebi ezalaka na limite te na suka te bato nyonso ya lolenge na lolenge na lolenge toyambaka bango topesi matondo mpe na bakambi na biso ya lolaka la peuple na epusa kitoko oyo bapesaka biso ntango nyonso ya kozwa bato ya ndenge na ndenge mpona kotalisa bino nzela ya etando eke misala na bango bakosalaka na réalisation ya Diego Mapangala bokoba na kolanda manaka ma RTNT nde tokutai na nsima mikolo ezali koya na nimero mosusu ya sika ya makoki maboyebi.